Moi, je dis coup de chapeau à Cindy. Ah, ah oui. Cindy Leker Wankoro, c'est une très grande chanteuse. Franchement, moi, je l'écoute beaucoup. J'aime bien sa voix, j'aime bien son charisme parce que mon salo à sala ndenge euh, songa mbeli amemelaka petite na biso Cindy Leker yango wana nde ozomona ekozala na makambo na bango mosusu oui mais ndenge mpena bamemelaka chanteuse yango wana ndenge biso toyaki encadré na grand père yango moni mpe tosalaki bakombo toyebanaki mbala moko yango moni mpe bato basepela na biso parce que produit oyo bato bamonaka tout le temps bato ba ekamwisaka nango bato te mais quelque chose qui est rare tout le monde balingi bayeba pourquoi c'est rare vie na biso félix wazeko ayebi valeur ya mwasi asala en sorte ke baleki na biso babinaka kuna babatelaka nzoto na bango na kibomwasi wana mpena na encourageaka ye mpe na félicitaka ye en tout cas bravo mon vieux félix wazekwa biso mpe tonolata biloko ya mikuse mais jamais omona parti na ngai emonana ya nzoto emati mpe na kitisi mais sikoyo bafille mosusu baoma okitisa bango na nko omoni na congo bakanisaka kaka ke bafille mutu omona ata mosusu ah fille wana azoyemba bien te ozo comprendre mais on a des grands grands chanteurs oyo bayembaka mabe na congo ozotala mpe aza chef ya orchestre mais musique ezalaka voix te oui ezali plus et puis ezali euh, option nde babenga yango bachanteur mosusu baali azali na voix danger te ndeti mukulu hein, papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans coco azali na voix ta mosusu ndeti ye te mais aza étoile na ye okotangela nga ata 5 orchestre nayebi ata nkombo ya danseuse moko te fifi misiolo par exemple ex danseuse ya kofi olomide rosette kamono akoma na ye lelo sœur en christ soki batelemi na balabala bato batondi boye boye bokanisaki chanteuse ou bien chanteur mais c'est une danseuse mais lelo est ce que okotangela nga badanseuse oyo soki atemi na baba batondi nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro nazolela Tracy Mbelenga nazolela Tracy Mbelenga pro mama na ngai ye promotion bonne année ecan 2017 ayuna na box orao telecom avec wifi boko recevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino bobosana te toza na bachaîne lokola kimbangu tv 1 et 2 toza na silowe ya paster moïse mbiye toza na chaîne lokola la foi tv de vie chemin de l'éternel espoir tv basérie novelas mpo na bamama eliloko esika te jeunesse mpo na éducation ya bana biso bato tolela sport bachaîne ebele eza ya sport et surtout ya liga mpo na biso bato lula bamatch mpo na biso ba brazzaville oyo tofandaka na brazzavillois tele congo dltv mc ya pointe noire bongo nga ville de tv ya pose ville de tv ya fogo ville de tv ya wano ville de tv ya wangila promotion bonne année ecane 2017 ayuna orao telecom avec wifi leader ya babox Voilà, salut et bienvenue à vous tous ceux qui nous suivez de partout sur le www.elengia Congo, meilleur site d'actualité. Balobi bopi kapene bokoleka wapi. Devant vous, c'est Glody Diasuka, la mignonne de la presse, la maman des Preston. Voilà, je dis un grand merci à la grande équipe technique de Elengia Congo Kaneto Banda, wabi sans bango ba technicien Elengia Congo Mobulu. Merci à Tracy Mbelenga Pro, le cerveau moteur, la main magique, le papa des Preston. Bakoleka wapi balobi Tracy Mbelenga kangi masolo partout monde entier. Voilà. Merci aussi na ba internautes nyonso pour la confiance pour pesa biso balobi la mignonne eh, attaque sans recul. Voilà, merci. Mama Godengo na États-Unis, merci à Trixan Kongolo tout ça kande toyokanaki. Merci à la première dame de Lausanne, merci Kouyago Belisha. Pour aujourd'hui, j'ai une grande surprise pour vous ba internautes. Nayebi que Paris, Londres, Belgique eza koningana eza bouger. Euh, invité à Kano, invité à Kitoko, boza vraiment na soif à koyeba ye. Voilà pourquoi j'ai dit déjà bonjour Betty. Bonjour euh, Madame Belenga. Ça va? Ça va très bien, merci. Euh, bon séjour. Merci. Voilà. Mm, bonne santé, makambo nyonso ezoleka comment? Santé eza bien, ndenge omoni kaka. Moyen kuna expliquer ete omona yo moko. Et puis euh, séjour ezo se passer nango très bien. Séjour est passé bien. Oui. Ça va. Voilà, tokoyeba koya na yo ape na but na but ya koya na yo eza nini? Bon but ya koya na nga eza personnel. D'abord euh, eza visite na yo visiter famille et puis euh, naza na bafaire nazosala awa. Quand je serai prête euh, ya kolancer yango na obenga bino presse bozala wana mpo bo aide nga na kopropulse eloko yango ensemble. Merci beaucoup message ebandi da kokota male malembe bafaire yango eza ka ya musique to eza bafaire ya nini baobi yo mpo yo otya susu libaya na mambo yango ya musique yango ozongi susu en forme to ndenge Non non non, eza kaka ke tozoluka kaka to maintenir un peu cadence mais nga nazongi na musique soutien baleki na biso bazali bafaila bazwaki déjà relève pas grand père donc euh, nazongi musique te. Ozongi nini kasi? Nga na nde nayebisi yo nazosala bafaire na nga personnel donc euh, naye osala ba, ba nakomi siko femme d'affaires naza makambo na ngai nazosala personnel nde nayebi soki ntango nakoma prête ya kolanse eloko yango naye osala na obenga presse bokozala we nayaki mpo nasala bafaire na ngai personnel privé naza na eloko moko nazoprépare awa donc nde naosala ouverture na yango na obenga bino bozala. Ozoboya musique makasi boye, ozala dessus makasi na monde yango ya musique to nini kaka? Non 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 Cynthia, musique yaki eloko moko nalingai mingi. Oyo musique ezali don ya mutu, balongola yango na kati ya makila te. Eza nango na kati ya makila mais eza naza na ba raison na nga personnel et puis ndenge ezalaka kaka ke naza mwasi soki ntango ekoki ekoki hein. Donc Joe na onde papa na saluer papa nda pekisa musique. Non non non, loin de là ma chérie, loin de là. Loin de là parce que euh, ntango natikaki musique nabalaki te, nabotaki te, nazalaki nanu célibataire sans mwana. Ozomona là nakomi mère de famille, j'ai 5 enfants na papa moko, nazobokola bana na ngai et puis nazosala bafaire mosusu. Donc nali kosala mélange te et puis ya biso bayaya se totingami kaka wana baleki oyo bazoya baobima te yango totikeli bango chance babima. Toza na bafaila na anti-choc, mwana na biso asuka totikeli pouvoir nyonso. Merci beaucoup Betty, mais tokoyeba nini esalaki ke non s'arrêter na makambo ya musique? Non, nga moko nazwa décision ke na s'arrêter quoi. Namonaki il était temps, il était temps mwasi azalaka fleur, age ezalaki opusana et puis euh, musique mpona mwasi ntango sokoli oluka ntango mosusu okende na carrière solo. Carrière solo eza na bacontrainte ebele mpona mwasi donc euh, vu ke namonaki ke il est temps, il est temps natiki na ngai hein. Moto apekisa ye nga te, nga mona décide kaka na s'arrêter temps ekokaki. Parce que omoni ke non eh, ba petite sœur bakomi oye ebele, yo omoni ke oza su na talent vraiment eza su te, inspiration kutu koloba te. Non, laisse tomber ma chérie. Omoni talent baprovoka yango, bacréa yango. Ozomona okozala mpo oyembaka no danger moza na étoile te. Tu vois, on a des très très grandes chanteuses. Omoni mpena bobanda ovandaki ozotalaka ntango mosusu mpo aleki ne ngai na koyemba mais ngai naleki ye na étoile po musique eza bongo, musique eza étoile na yo nde esala. Ozomona ya biso sikoyo tozwaki chance esalaki bapetite sœur sikoyo bazoya sikoyo bakutani mpe na mwa mikakatano parce que biso toyaki na chance hein. Tant tobima oza un beau coach comme grand père Benz bosi bozia na côté et puis tant tobima bafille balai trop te. Sikoyo bango baa na chance mpena mingi te parce que bafille baebele na marché hein. Nayoki mpena bavoix mais eh, petit na nga otali mpe obi eh, awa est ce que eh? Ozomona mais bafille mpena eh, baza ebele, bango bakutani nde baleki ebele. C'est pas parce que bakomi koforce toloba ata bongo ou bien ya bino ezalaki naturellement hein, ozalaki na bamebele bakomi kaka ye mpe fo akóma kaka Betty, ye mpe fo asala kaka boye, c'est pas ekoza moko bacause te. Non ma chérie, oyebi eloko mona oyebisa yo hein. Eloko wana mpena fo na souligne yango très bien parce que omoni na Congo bakanisaka kaka ke bafille mutu omoi ata mosusu ah fille wana azoyemba bien te, ozo comprendre. Mais on a des grands grands chanteurs oyo bayembaka mabe na Congo, ozotala mpe aza chef ya orchestre. Mais musique ezalaka voix te. Oui, ezali plus et puis ezali euh, option nde babenga yango. Bachanteur mosusu baali azali na voix danger te ndeti mukulu hein, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans le coco, azali na voix ta mosusu ndeti ye te mais aza étoile na ye, ana étoile na ye isifa azoyemba, azali na gamme, azoyemba na ye très bien, étoile ne ezosala. Mais sikoyo on dirait bakwesa yango trop kota bafille. Non, toza ma grande chanteuse, hein. Oyo mpe ke lelo oyo bazosala, basali bakombo na bango. En tout cas, moi je dis coup de chapeau à Cindy Le Ah, okay. Ah oui, Cindy Le Cœur Wankoro, c'est une très grande chanteuse. Franchement, moi je l'écoute beaucoup, j'aime bien sa voix, j'aime bien son charisme, parce que mosala oyo abasi tosala ndenge songa mbeli amemelaka petite na biso Cindy Le Cœur, yango wana nde ozomona ekozala na makambo na bango mosusu. Oui, mais ndenge mpena bamemelaka chanteuse, yango wana ndenge biso toyaki encadré na grand père. Yango moni mpe tosalaki bakombo, toyebanaki mbala moko. Yango moni mpe bato basepela na biso, parce que produit oyo bato bamonaka tout le temps, bato ba ekamusaka nango bato te. Mais quelque chose qui est rare, tout le monde balingi bayeba pourquoi c'est rare. Ozomona toza na Faila, chanteuse à grand père, mwana biso asuka tobengaka ye, c'est une grande chanteuse. Ye pa monana mpenza te. Donc produit eza rare. En tout cas, bafille bayembana bango bien. Merci beaucoup, ça continue, pardon. Betty, différence eza na musique ya kala oyo bino bete, tobenga ata musique ya kala na ya lelo, surtout du côté ya bachanteuse. Okobetela biso mpe sete mpona badanseuse. Likambo wana nde nazoyeba te. Se ntango, ma chérie, soli nabeta yango nde nini. Nalobaki yango na émission mo nasalaki dernièrement. Eza mpasi parce que lelo ekomi soni kotala tele na bana. Nalobaki yango mpenza, na insistaki na bi bana na biso babotami par exemple mikili misusu, bayebi lingala te. Lingala baloba yango, bazo apprendre par rapport à banzembo na biso, tout ça. Mais soki bazoyoka banzembo wana, ndenge ezolekela bainsanité, ezozala banzembo ezosala ke na soni. Tolinga te bana na biso, topréfère bayekola mwa banzembo ya mindele, tu comprends? Badanseuse, nalobaki dernièrement ke ntango tokendaka na baorchestre, bapatron motu bahabillaka biso. Donc ntango patron habille bino, akamati, apesi bino bilamba, emonisaka nango caleçon, ozomata mpe na podium oyo ye moto azocommande. Donc soki alingi obina ata, akitisa yo. Donc faut bomona yango na bapatron, eza badanseuse te. Rassure vraiment Betty que non, patron pena lobi que non. Tomonaka mpe exemple ya mkwa bongo ya babasi nde balataka mo maputa banini. Mais ce que oza sûr que so badanseuse batelemeli bango moko, badanseuse boke non, tokolata subu ete continue mpo oyo ozososo mpe bapatron mo teke eza devoir nde ya bango mo bato baza na scène. Vie nanga mokwa bongo, vie nanga Félix Wazekwa, ah, kolo fimbu, vie na nga. En tout cas, faut sala en sorte ke koma ofiakula kaka bato bazoganye baléopard te. Faut koma kofiakula na bapatron tout oyo bazosala bamakambo ya ndenge wana, parce que vie nanga Félix Wazekwa, je salue en passant, alatisa badanseuse ne très bien. En tout cas, arespectaka mwasi, parce que moni biso toya bamaman. Je pense que t'es es devenu mère, donc valeur ya mwasi, mobali oyebi orespecte valeur ya mwasi te, nayebi te soki aza nani. Parce que biso toya bamaman, toportaka vie. Nzambe apesa biso chance wana. Vie na biso Félix Wazeko ayebi valeur ya mwasi, asala en sorte ke baleki na biso babinaka kuna, babatelaka nzoto na bango na kibomwasi wana. Mpena na encourageaka ye mpe na félicitaka ye. En tout cas, bravo mon vieux Félix Wazekwa. Na osenga mpe na bapatron mosusu bameka kolanda exemple na ye. Badanseuse baa na problème te. Pour moi, badanseuse baa na problème te. Misusu mpe yali ya baorchestre neti ya mike mike oyo bapatron. Toza mpe na baorchestre ya mike mike. Tika boye kobeti oyo baprésident bazali bamouvement ya kanda yo bengo baorchestre mike mike. Ntangi nanga kombo te. Ebie biso sota moko. Non, mais baorchestre. Voilà, comprenez, c'est l'ambiance qui règne ici. Je suis avec Betty. Bon, orchestre mike mike. Bon, baorchestre mosusu oyo ntan mosusu baza na possibilité nanu te ya kolatisa badanseuse. Bafille baodébrouille bango moko. Donc ntan mosusu bakoya na n'importe quelle tenue, amati na bini na ye. Bafille mosusu mpe namonaki ya baorchestre mosusu mpe eyebani. C'est important kaka ya otika nzoto libanda mpo bina mpo batioka en tant que danseuse. Non, biso mpe tonolata biloko ya mikuse, mais jamais omona partie na ngai emonana ya nzoto emati mpe na kitisi. Mais sikoyo bafille mosusu baoma okitisa mao na nko, ozomona azokitisa ne, azomona ndeti kaka ke so partie wana emona nde baosepela na ye, baolinge non. Eza mpe na baprésident mosusu, tobetaka asete na likambo, baprésident mosusu bakomi ntina niveau ya kobinisa badanseuse nu. Tu as vu ça? Non, ça j'ai pas vu. T'as entendu quand même, nga nayebi sûr. Oui, nayokaki ata yo kutu te, mais j'ai entendu aussi ailleurs. Mais soki bamoni ke mosala na bango, mpo moto akosala yango seke ye moko nano aza ne respectueux te, tu vois. Akola ndenge nini? Fo oyeba nano ozomona akola ndenge nini, mpo moto azo arespecte nano mama oyo aboti ye u mwasi oyo aza ne na ndako, akosala eloko ya ndenge wana te. Nayebi te soki miziki ya lelo, mpo etekama, il faut kaka ke nudité ya mwasi kaka emonana. Soki te, biso nyonso na bango tobanda kotika nudité libanda ole basambwisaka baleki na biso ya basi baobima yango. Ozomona ti lelo okotangelanga ata 5 orchestre, nayebi ata kombo ya danseuse moko te, je te jure. Ebele baosala rage kutu na bainternet. Yo ozotangelanga internet, mais ntango ya kala ezalaki Fifi Miss Yolo par exemple, ex danseuse ya Kofi Olomide, Rosette Kamono akóma na ye lelo sœur en Christ. Soki batelemi na balabala, bato batondi boye boye, bokanisaki chanteuse ou bien chanteur, mais c'est une danseuse. Mais lelo, est ce que kotangelanga badanseuse oyo soki atemi na balabala batondi, ou bien soki azoleka na plateau ya télé, bato bakimi mpe babendi bakiti mpo batala? Non, baza te. En tout cas, baleki na nga, bolimbisa nga. Eza te ke mpo naloba ke bino bozosala mosala bien te, non, mais eza kaka ke ntango mosusu difficulté bozokutana nango yango wana. Ntango mosusu boza bien encadré te, nayebi te. Mais motu nyonso so azosala mosala na ye mpo alela yango, fo asala kombo. E kozala na kombo eza elengi ya Cynthia, pardon, madame Belenga Glodi. Donc kozala na kombo eza elengi. Ata yo moso babengoma nde na obengo madame Belenga, naomona nde ozoseka deja. Naopesa kutu papa Tracy Pro, hein? Mbote bisika azali na bebe na biso Mbelenga. En tout cas, eza kaka mpasi. Du côté balobi badanseuse bakoma baesclave sexuel par là, okoloba ni bino mpe vie bozi na kuzu mpe anda osala mpe mwa baje wana? Esclave sexuel ndenge nini? Babloka bafille na mwa chambre mo boye, ale président, donc moko moko na tour na ye. Non, c'est faux, c'est faux, Glody, c'est faux, parce que ntango mosusu biso epa na biso esalama te. Nandimi mpe teke epa mosusu bablokaka bato, parce que bafille ya bamineur eza rare omone na orchestre. Donc soki babengi yo, okei, après olobaki ntango mosusu violence ou quoi que ce soit, je crois que c'est faux. Toza basi, fo bapia biso quand même respect. Ozomona biso baafricain tozalaka na tabou quand même koparler de ces choses là. Soki lelo tokomomona yango eloko pamba, koloba yango kaka koluka koridiculiser basi oyo bazobina, basi oyo bazoyemba, eza mawa, eza mawa, eza mawa mingi. Ngai eza likambo naloba yango te, mais nabosanaka en fait na baémission tu nasala. Ta ntango nazalaka musicien, musicienne, naloba yango jamais. Ma mère à moi aza obina na groupe Kake. Oyebi groupe Kake, baza obina mokuse shaba alobi tout ça, tout ça. Ma mère à moi banda obina na époque wana, bayaki orespecte bango, et par là aussi baza kolata bajupe ya milai mpo babina, mais loketo banda obaluka. Ozomona, donc mpo baleki na biso bayeba ke mpo babina, baza na bango na besoin te ke balata eloko ya mokuse. Bameka bango mo mpe koyebisaka bapatron ke tala mwa ekómi olobama mwa mabe, soki tokoki kochange, tokolata boye. Merci na badifférence wana nyonso na musique na biso ya kala. Mais sikoyo, est ce que oza mpe na basouvenir du côté Bozi Boziana? Basouvenir ya bien eza, ya mabe mpe ezali? Ya mabe mpenza eza mpenza te. Franchement, soki nazala mpenza franche, ya mabe mpenza eza nango te. Nga ntango nakendaki, ntango mosusu ngam nasalaki grand père mabe, parce que na prévenaki ye te. Il comptait beaucoup sur moi, il comptait beaucoup sur moi. J'ai pas eu le temps de dire au revoir à mes fans, tout ça. Même un grand-père, je lui ai pas dit au revoir. En tout cas, je m'en excuse, grand-père. Mais sikoyo toza na biso en bon terme na grand-père. Tobebana mpe te. Ntina kenda, basouvenir naza nango ya mabe eza te. Malamu ebele. Ya malamu ebele déjà kaka mpona vanda boye oyo koluka ngai tosala émission. D'ailleurs, je vous remercie na site na bino. Na remercie mpe papa Tracy Pro. En tout cas, Tibor oluka ngai parce que grand-père asali na nga ce que je suis. Ozomwa mpo oyeba Beti Biskindo Beka, c'est grâce à lui na bafanatique na ngai. Na remercier bafanatique na ngai, na remercier grand-père. Merci. Voilà, Betty, yo osali le rôle ya musique, mais lelo pena producteur mo ya makasi. Aye. Ou soit kaka ba vieux na biso bayebani wana ba vieux quadra. Babi ke non Betty toi va na besoin na musique pena ozonga sima te to ndeni. Bon, grand vieux quadra nandimi te ke aluka fille po ayemba parce que aza déjà Cindy le cœur. Aza kobakisa. Oh. Yayebi bayebi ke non Betty a frappa fort na bende nanu encore pas omono suna ba émission. Wana aza vieux na biso nde nakumisaka grand-père pourquoi pas? Ye aza songa mbeli te. Eh? Donc, oza prête, oza prête, oza prête. So vieux na biso a proposé nga ba vieux na biso nyonso mais pona yemba na vieux mosusu fo nanu pena na yembela grand-père parce que je lui dois beaucoup. Ye akoko ye ata air nyonso to yebisi nga na ke yemba na oyemba soki naza libre. Parce que na maman bana se ba. Oza manque ba producteur to loba bongo. Non, non. Manque Bien, ba tu n'es pas sollicité. Non, je veux plus. Natika musique kala. Hein madame Belenga, yo vai na libala ti. Ozomona te ke l'air mosusu osaka mpenza na temps te oke saba émission. Hein? Pourquoi? Eza choix nasalaki. Namonaki ke par respect, je suis partie. Revenir du jour au lendemain, non, j'en veux plus. J'ai mes propres raisons personnelles. Oh, natikela yango. Mais tu peux y revenir. Y revenir, non. Peut-être so eza ntango mosusu anniversaire à grand-père, anniversaire anti-choc, naroya. Maintenant qu'il nobeta na ba studio wana, loba pena ntango mosusu hommage à quelque chose ke ba bengisi ba chanteuse nyonso naoya. Mais so ezaka na ke sa album na okei nanga te. Okei nanga te. Po musique yango Oyo na- eza yango su ndenge akala te. Musique baby. Non, on a bien bongi makasi ozo regretter. On se retrouve pas. On se retrouve pas, les gens font semblant. Ba tout lelo ba comment compter na musique na ba vue au moins bazo ganga ba vue ba vue ba vue ba vue. Eh yo soyoka musicien moi munene songolo ya mboka mo bo États-Unis ganga vue. So artiste a comment tanga ba vue. Azo soit temps ya kotanga ba vue na ye. C'est que quelque part il y a quelque chose qui ne marche pas. Ozomona. Mais bon, bande on a biso ba sa musala bango bien. Hein? Voilà, merci beaucoup. Tozo kende malé malé mena suka. Betty, tomoni ndongo olobi ke non olinga musique à Cindy boy boy. Toke mais 30 o apprécier ka ye. Grande chanteuse. Ye pe musique na ye na yoka yango. Abimisaki dernièrement Molaso. Na yoka ki yango eza très très bien. Apparemment olinga no polémique te, yo no très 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 bien na batu tout. Bon, eza question ya polémique te. Soki natangaki Cindy le cœur parce que nalingaka style ya voix na ye. Nalingaka style ya voix na ye et puis nde kaka tozala motu nyonso toaka na ba préférence na ye. Mais nalingaka pe mais je 30 ayemba très bien. C'est une grande chanteuse aussi ya mboka na biso. Ba baleki oyo bayaki nsima na biso. Parce que biso na époque na biso toyaki mpenza na ba concurrent ebele te. Bango nde baza na ba concurrent moi ebele, ba fille ebele, ba ali ba Laurette la Perle que j'apprécie aussi. Faïla, moi na biso, nani susu. Est-ce qu'il faut toujours polémiquer? Bien pour ça la succès polémique et ça bien na musique yango na ndenge koma lelo faut toujours koleka na télé otangi kombo boye. C'est important na musique. Na époque na biso elle a été. Na époque na biso en tout cas elle a été. Mais na époque lelo na mbandi ba polémique wana ekomi parce que peut-être que pour l'époque na biso elle a qui soki musique ebeta par exemple na bar. Boyebi ke wana anti choc ya grand-père Bozi Boziana. Pourquoi? Boyoka, eh, nani ayebi biso so batu kindobika. Onza wisa. Bomona boyoka ta mususu zaiko bozoyoka soki cri na bonne époque na yebi soute na bosani balimbisanga. Nani susu orchestre tout avec na cri nango. Mais siko bango tout bakomo bina danse moko, bango tout bakomo bwaka cri moko. Donc comme siko faut tout na baninga po obima. Mais bon, ce que ça politique il y a bien où ils ont ça là qui bango va se retrouver. Donc bon, et pas. Merci beaucoup, merci beaucoup Betty. Tozo koma na suka émission. Là, je dis un grand merci à Rit Kilolo Motema Mourek Bella, merci Jovi Vangu, merci à Sheila Mbouy depuis Paris. Merci à mon vieux Serge Palmi, papa na Palmi Junior, hein, des gros bisous. Voilà, Betty, nini bat bako retenir pona yo sikoyo. Malgré tout s'est lancé dans l'affaire. Nini bat bako retenir parce que ba monio boye, moi tourne à kin. Est-ce que Libela on ne sait pas? Zonga ba nyonso wana. Na profiter ka pour na vacances à bana, na aussi ça makam na bande awa après na ozonga. Donc euh, nayeka mpona 2 semaines. Après nde balobaka ke mbwa azaka makolo mine malanda nzela moko. Donc natiki nanga miziki, décision personnelle, et nazosala sikoyo baaffaires na ngai. J'espère ke Nzambe aosunga et voilà. Merci beaucoup. Quelques salutations soki bazali bandeko balandi yo. Bon, en tout cas na remercier nanu papa Tracy Mbelenga na ndenge opesi mama temps aya atika mwana aya epa na ngai. Voilà, napesi yo non papa, merci. Napesi ma copine personnelle Patience Mukendi des longues jambes, mwasa pembe, napesi ye mbote. Napesi mpe ma copine privée Julie Ilumbe na kati ya Bruxelles, mama na Kadija. Napesi mpe bana na ngai bambote ya trop, Gabriel, Julia, Simone. Napesi mpe Aline Losuke na mobali na ye Dada Losuke mbote. Napesi Merciane Bongemba mbote ya trop. Napesi mpe Blanchard Kabanga na Lyon mbote. Ndeko na nga Dieu Dibenga, 5 ans de silence, na mwasi na ye Anne Marie, ndeko na ngai Dibenga, bango bazala na Suisse. Napesi mpe vie na ngai Gobelisha na mwasi na ye. Première dame de Lausanne. Ah. De Lausanne, merci ko. Ya Gobelisha. Ya vie Gobelisha. Nabosani mpe mwana biso te. Jandi, hein, osola te. Luwawa. Ah, Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Je te fais des gros bisous, mon fils. Napesi bana nyonso ya Paris mbote, napesi Agathe Sila mbote, napesi Rika Pembele, hein, mama movoto yo oyebi kaka petit na nga Ladi Mvula, petit na nga Ladi Mvula. Papa otangi te, ekomi ya kobomba bonga nazalaki napesi mon cœur. Te, balobi soki omotanga ntango otanga boye kuna bamonaki ye boye, tozofula bango su te, tokomobomba bango. So oza ya pale, otikali kaka ya pale. Komona ye alati titre na yo, ye nde akomi beti bis, yo ozongi nsima. Donc voilà quoi. Merci beaucoup, c'en est fini pour aujourd'hui. Merci à Nico, derrière la caméra, Nicolas Osombia. Merci pour ces belles images. Merci à Tracy Melenga Pro, mon cœur. Merci. Nabino tout bolandi biso opesi pena attention nabino émission kitoko. Merci Lydie Fololo. Ah, Lydie Fololo, ah. Ok, petit na Ekoti. Madame Belenga ndenga leli. Voilà, merci Lydie Fololo. Mbala, Jérémy Mbala Makopa, moi, des gros bisous. Voilà, boza tellement ebele, merci. Tosi pona lelo. Quant à moi, je vous dis au revoir. Merci à Trixon Congolo, na États-Unis, Maman Godé, bino tout na bino tellement fort. Mon vieux Serge Palmi, papa na Palmi Junior. Je vous aime beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. On peut s'élever pour se séparer. Voilà, tovandaki kaka. On se dit déjà au revoir. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela.